Kolo sapa mbola bino. Amen. Musala oyo tozobanda lelo le 6 aussi sango dimanche. Nga na bandaki yango depuis dimanche na butu avant bino. On a yebi ba conséquences na mo. Na koko senga bino kozala na botosi na programme ne ba opesa bino kwa bakamba. Temo tozobanda malgré la loi, mais j'entrerai. La loi, c'est-à-dire barrière, barrière, limitation, complication, nous sommes les mais la biso autobimé na ope na ba famille na biso. Eza makambo tango toza ko mekato toucha ngoto simbango. So koza na kati ya principe te. Okomona ka mikolo landia okufi. Boyoki bien te. Amen. Donc c'est-à-dire lingo tumbola banzo imoko okomona mikolo ya liboso ya okufi. Amen. To perdre yo. To lebi ah to kotana service boye mikolo tozaki na mnina makasi. Makufi. Moyebi teke okufi pona iloko to toucho. Amen. Nazolo bate pona bangisa yo. Tango yemo yo pesa nga thème na biso nga na bandi depuis dimanche. Nga na bandi musalo depuis dimanche. Et puis musalo na bino yo baya ko yebisa nga ngo bien avant mutalota moninga na nzote ya quelque part. Ti pa Richard aye ko yebisa nga makamba hotel. Ya za grand frère nga propre. Yepe mutameminga na makamanzana. Amen. Amen. Grand frère nga propre. Yemutameminga na makamanzana. Yemutalakisinga kukumba voiture depuis 1993. Quand je suis à Bossani depuis 1993. Wana oliaka nga bambongo pala kisanga ba voiture seto bini. Olianga ba pantalon, olianga ba sapato, olianga ba sandala sika. Pesanga oyo comme ça na lakiso. Na pesi na mayena. Alianga biloko trop. Mais oh yaliaki. Mais lelo pesunga nga ba misala na osa. Amen. Ngasko na zone bele ko leka. Bref na nga ko lobani. Omona jengana na mayele ko leka yo na musalo yo. Omona lelo to sa sikoyo. Programme zo pesa bino. Pour respectant. Alléluia. Merci. Nga za konda na bandaki depuis dimanche. Même moi sanga yebi. Ndena kyote ya batema boy. Bana nyonso surveiller ba mbaza na kati ya ndako. Ba bouger to. Akusana kina porte sa base. Oyoki yango. Merci papa nzamba pambola. Merci. Oli biso batoni ko simba bakisi te. Tozobwaka mai te. Tolobi to invoquer Yesu malamu. Diable saka na biso ba jeté. Amen. Wani za solo merci. Bobanga ba église te. Bobanga ba église te. Bobanga bato bazana nzambe. Amen. Bazala 12. Basala musala lelo biso to. Amen. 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 Merci, merci. Amen. Amen. Merci. Malgré barrière, malgré mon bec, maintenant français. C'est ça défi. C'est quoi ça défi n'enga? Défi n'en. Satan. Alors master na yo. Et peut-être aux hommes on a thème balobi. Ils ont le coca boy. On y évite que aux autres défier vieux Satan. Alors, Ce que c'est ça au bimi, aucun va mentir na yo. Et problème est ça, to ko lela yo to yeto fandi, to se so peut-être to leli ba to kunda yo. Kuna ndoko yeba makambo biso yo to tumbola biso. Musalo ezala kitoko. Il va bien. Amen. Côté ici, yes, et merci. changer situation. Amen. C'est la vérité. Merci. Naza musala nzambe te pour la télémission. Naza musala nzambe pour na botamaki. Amen. Donc ce makambo sur nos besoin na nzela nzambe, Dieu soutient toutes choses par sa parole puissante. Ce makambo besoin ya nzambe, nzambe va soutenir yango. Amen. Et ceux qui ont adhéré nango kocho salango, nzambe okutenela. Amen. Malgré la loi, na kokota, na koleka barrière.
loi na bango eza nzamba lobeli ngate malgré la loi moi j'entrerai nazo motiver pour comprendre teme na bino eza ndenge nini nazo tumbola vie Satan mais ngai kwa na kana vie nzambe ngai na koleka amen mutu mo so ayo ngai bien Telema siko likolo tosala alliance po mona ke so ya wapo atake biso yo ndo okufa amen na ola so na tsako na so ngana mayele koleka yo oplaso ngana beta maka film yo za kate yo gozo moje mengana ola tsusko na osete yo na ole kolo mayele siko soko bimeli banda alliance oyo bakundi yo nazo tanga bible po to simbani to sali prière to yawa poto to sani to traverser to le siko biso to yepo to traverser yesu alinga sani a contrer te simbate o sani pourquoi la main rouge ah oui c'est ça biso to traverser nazo tanga bible dans Actes des Apôtres chapitre 4 dans une pratique à Mokuse basala nzambe bayebi yango bien na bandi na verset 26e. Les rois de la terre se sont soulevés et les princes se sont ligués contre le Seigneur et contre son oint. En effet, contre ton saint serviteur Jésus, alors, que tu as oint, Hérode et Ponce Pilate se sont ligués dans cette ville avec les nations et avec le peuple d'Israël pour faire tout ce que ta main et ton conseil avaient arrêté d'avance. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace et donne à tes serviteurs d'annoncer ta parole avec une pleine assurance. Alléluia. En étendant ta main pour qu'il se fasse des guérisons, des miracles et des prodiges par le nom de ton saint serviteur Jésus. Quand ils eurent prié, les lieux où ils étaient ensemblés trembla. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Et ils annonçaient la parole de Dieu avec assurance. Amen. Simbaye. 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 Simbaye ko. Simbaye. Tozoyem sanza maloba. Parce que yena musalo po to traverser. Moto akoya kota nesiko oyo kwa trahir biso. Biliaki bisaini. Bikoki. Tango baye ko basali yango awo. Ezaki alliance mimba bazo sala bango nyonso pona ko yebisa nzamba sala quelque chose. Biso tozoyem nzamba. Soki na kota ba service, mais na lingi service oyo et peut ça changement. Amen. Na sentir que na loi de nzamba pe na solution. Amen. Mais ce que mutu moko ayeba combattre ataza mbaye nanga na obana mususu ye azokufa ongana zo liberté amen soka aza mwasi nanga azokufa nga nde na kobala mususu soka aza mwana azokende na obota mususu naza na société po vi nanga eza vi nanga nakoko nyoko mati boyete eso yo lingi kengana nyoko mabo jamais yo mo zo kompa te ko lingi kengana nyoko mabo bo mutu azokota kota pona nini yango moto sala alliance to sambeli to bisinza bima sambela kombo na Yesu to kusanya na présence so yebo na yete po na sala musala kana kufeli mwa na yete po kana sala musala na kufeli mwa na yete kana sala musala kana ke okufa na yete ke kana sala musala ote memela nga bas memela nga komba memela misala njoso memela nga meme komba na ndene na zoto kapona solution ministère Zambe musalo yo bongisa na sala mwa bana bota soki yeye kona kene ba kanda loboko na yo Yesu Kristo etango na bato Saint-Esprit à l'œuvre Saint-Esprit moni sama mona kokambo la ba mona kokimi sama Saint-Esprit moni sama Saint-Esprit
oya komeka azala mbuluti na mande opesinga mokonzi Yesu meme nga moko naza na posa na traverse naza na bitumba balwa ope ezokundisa ngai naza na posa na vivre bolamu noko amen bango mpe baza na posa ba vivre bolamu amen dominateur commun na biso eza parole na yo Yesu tika ete puissance ya Saint-Esprit ezala lèvre tolobaki tokutani na Nzambe moto akotelema biliaki ebikoki silisa dossier na ye longo osalaki ya ero na kombo na Yesu Kristo bondeli boye amen beteli kolo Yesu Kristo kola pambola bino bokofanda baotangelanga Bible Luc chapitre 1er motangi so aza tangelinga tosi totangi Bible eza problème te fanda na motangi so aza tangelinga Luc chapitre 1er omona bien kwa ni osu téléphone te ya solo so min bien de chali kolo eza Luc chapitre 1er bandi Luc chapitre 1er totanga la combo na Yesu. Amen. Plusieurs ayant entrepris de composer un récit des événements qui se sont accomplis parmi nous. Bamingi bazwaki pe makanisi baluka bakoma makambo esalemaki na kati na biso awa mutazolo beza Luc Luc azalaki moko ya ba 12 te mais azalaki moko parmi bato ba disciple banandaki Yesu azolo baboy bamingi pe balingaki bakoma makambo nini oyo elekaki na tango makambo nyonso esalemaki toke papa. Suivant ce que nous ont transmis ceux qui ont été des témoins kolandisama oyo bayebaki na kopesa biso epa ba oyo bazalaki ba témoin c'est-à-dire ba témoin bamonaki tango bazwi batinde biso pe biloko bango bamonaki dans le commencement et sont devenus des ministres bango bamonaki makambo depuis bandeli pe bakomi ba ministre de Dieu banani ba apôtre ba Pierre sikoyo like tango bango pe bayekola na manzambe ti Yesu azokende siko baluki babanda kokangisa mwa makambo bakoma po ye bazaki na mwa mayele akosala mwa etape akokoma wana nde azoloba tolukaki meme tokutana na baoyo bazalaki batémoin oculaire depuis bandeli po tosani tozwa vraiment oyo esengeli bien aimé omoni ndenge ozosambela boza mwana nzambe mwana nzambe azalaka bilobaloba te eloko omoni te olobi kaka avancez. mais Luc akoki mpe koloba bilobaloba mazoloba toluki totuna baoyo bazalaki dès le début ntango bazobenga bango na ebale yo na oyo yaka nasala bino bapêcheur d'homme yo na oyo yaka nasala bino yo tika paku yaka nasala boye Luc alobi tolukaki mpo tozwa meme makambo eza ebandeli mpo toyeba bango très bien ke ezoloba nini na mikomela bikomakoma te mais yo ozalaka deux fois ozotémoigner eloko oyo omoni te eza na batémoin mosusu ya vrai oyo amonaki mais eza na batémoin mosusu bamoni nyonso te ndakisa ozokuta Joseph akutani na bitumba na mama mopao mwasi ya mokonzi aluki azwa ye makambo Joseph akimi elamba etikali nzala boye mpo ozwa ngai ntango akimi elamba etikali mama amoni ke mwana ndenge akei makambo na ngai ekebeba libala ekebeba mama alobi fo na changer carte ya histoire oyo azuka elamba wana alandi ye mokanga ye alinga viole ngai mais ti Joseph azobima libanda ya banku ti azobima libanda ya banku mais makambo eleki na kati na église na nsima ese bato bayebi yango bango bamonika mare azwani elamba alinga viole nga baloba baza batémoin oui ou non bamoni to bamoni te biso mo tomoni mare ndenge abimaki mbangu na elamba ke Joseph atakaki ya solo mais epa nzambe eza ya solo kozalaka bilobaloba te soki omonaki ebandeli te kozala bilobaloba te yo okomana koloba makambo ya président na kati ya chambre ne yo so oyokaki yango bayoki bien te
Il m'a aussi semblé bon, après avoir fait de recherches exactes sur toutes Il m'a choses. semblé bon, après qu'on ça la recherche exacte. Alléluia. Tango ayebi pena makambo ndenge zaki ya solo awa azokomela mutu mukanda mpona koyebisa makambo alinga pesa ye. Il m'a semblé bon ya koyeba makambo ezalaki exact oyo ezalaki exact toke Sur toutes ces choses depuis leurs origines. na makambo nyonso depuis musisa nango likambo ezalaki eza na musisa mpo lukoyeba musisa ndeti makambo nzambe eza na baprincipe eza na musisa biso tokosala makambo nzambe te mpo toolanda loyenge ya bato. Ngana osala makambo oyo Paul azoloba, ce que j'ai appris du Seigneur, c'est ce que je vous ai annoncé. Ezala esali o passe, ezala otomboki okende, etalinga te. Ngana kosala o nzamba pesinga, biloko eza origine, oyo eza depuis original nango. C'est ça ce que moi je vous prêche ce soir. Ndakisa te motozwi. Malgré la loi, j'entrerai. Likambo tema kosala nango jeter. Loi liboso zo condamner biso za place to bimele ba famille na biso. Amen. Ndongo condamner batu nyonso, ndongo fandi a oza reflet, oza image ya makambo famille. Comme ça bien bien te. Il faut la luka o eza exact pour na komela yo, toke papa. De te les exposer par écrit d'une manière suivie. Na komela yo ango na makomi kolandisa ordre nango ke bandaki boye eye komi boye eye komi boye. Po yo monika Joseph Libanda ndo zo témoigner ngulungulu. Po luke banegi ndenge nini? Joseph olobi nini? Mama mutabandinga. Oui. Ndana banagi yo nde muto okotela na chambre. Aluka yebo ezalaki ya ebandeli pasa nini? Akoma o esengeli. Mwana nzambe, musali na nzambe, alukaka te ya batu o eza selon Dieu. Amen. Nabite bozaka na pasteur awo. Nazomona te ba geste ni ya sala ka soki ezaka te so ateli ba vexa. Ngabe depuis na tellement. Au moins na simbi verset nde na oloba na kati ya ba verset. Bon Yesu alobaki so ba ba keza ya nzambe. Bokota na kosalela ngo nde boyeba soki nzambe ana kati to azate. Siko ngaro bakisani. Na lukaki na yeba eza exact. Pona sa nini? Na lobelango toke papa. Excellent Théophile. Excellent Théophile. Azolobela Théophile toke papa. Afin que tu reconnaisses la certitude. Afin que tu reconnaisses la certitude. Afin qu'on yeba o yesengeli ke mwana mosa alataka kitambala soka ye église. Amen. Alataka kitambala. Soka alati kitambala te asali culte te. Ayokani na nzambe te. Mwana mbala alataka chapeau te tanga zo te tanga zo sambela tanga zo samaka nzambo ko late loko zipi mutu te. C'est ça la certitude. C'est ça ce qui est. O yezali yango wana. Na lingaki na komelo po yeba penza o yezali ki depuis abandeli yango oyo. Vas-y. Des enseignements que tu as reçus. Momani malaction zozo. Na lingaki na komelo ngo bien po yeba depuis abandeli. Tale banda boy et progresser boy et poussani boy. Toke papa. Les autres introduction. Du temps d'Hérode, Na tango ya Hérode. roi de Judée, Oya zaki roi Judée. il y avait un sacrificateur Ezalaki na nganga nzambe moko. nommé Zacharie Komone Zacharie. de la classe d'Abia. Azalaki oya classe ya Abia. Oh, en Israël, pozala nganga nzambe fo uta na tribu ya nani? Non, tribu ya nani? Ya Aaron. Banganga nzambe, il était sacrificateur. Sacrificateur fo bozala bana ya Aaron. Pozala lévite mais mwana ya Aaron. Bobimi ba lévite mais bobimi na ndako nani? Ya Aaron. Bino nyonso ba lévite tende bokoma banganga nzambe. Bato bakoma banganga nzambe ka baza bano ba outa na bakoko Aaron. C'est-à-dire Aaron botiban, bana ba bota, bana ba bota. Bana nyonso mibali. Malmo baza basala nzambe. Baza ba pasteur na lwango bien. Ya basi te. Ya bana mibali. Ya mama pasteur te. Ya bana mibali. Baza banganga ya nzambe. Nzamba banda bongo. Na Nouveau Testament pa ya azu 12. Azu ka bana mibali. Azu bana basi te. O mama moko mutaka ma église te. Eza te. Ah oyo ka bien te. Amen. O couple pastoral kokendaka te. Amen. Bana mibali kutu ba meka batambola. Baza ba mibali neti ba komi ba chef esimba te. Abraham na Lot esimba te. Oya yo kutu na mwa sonza ma permettre te nzamba ndimi yango.
Vous avez parlé très bien. Bon, vous avez très bien. Alors, Zacharie azanganga nzambe auti na tribu ya Levi. Levi ne boti Aaron. Aaron nda boti banganga nzambe. Nzambe mutapesi don na lobi bano ba bapano ne bakoyi banganga nzambe. Siko basolo ba classe o bakabola ki bango, hein, ba département. Bino boza classe o pe classe o. Siko lokola yazaki na classe ya bia toke basolo ba nini? Sa femme était d'entre les filles d'Aaron. Ah, moi si n'ayez pas zalaki d'entre les filles d'Aaron. C'est-à-dire moi na pe ya moi si n'ayez pas. Aza mwana ya nzambe oui ou non. Omoni yo passe ozana ngolelo. Obala payende. Yo bali mwana nzambe te. Bara po ne son bayi na yo. Election ki asa mpagana. Amen. Omona te kalinga ko sambela te. Mobali na memo tipa banganga. Okena osambela tipa banganga. Oh, bon so sambeli Yesu te. Oh, ke kuneza bana. banganga. Banzamba ba payat. Amen. Ozanga na tanga place okena osambela. Moi si na yo mema yo place mabe. Oh. Alongolo na présence ya Yesu amemi yo na place ya mabe. Mubali auti na tribu ya Levi mwana nzambe. Mwasi pe abibe na nini? Na tribu ya Levi yeba za mwana ya nzambe. Tanga siko biloko. Il s'appelait Élisabeth. Mwasi comme Élisabeth. Tous deux étaient justes devant Dieu. Bango mi bale basantu. Oyo ka ba opesa ba critère na bango. Bango mi bale basantu. Solo bale to tuna bien. Yo fani na libala yaka to fani. Ata tozo solo la boy. Oza na libala yaka to fani. Nasolo ba mabe. Papa. Bango mi bale babala na libala bo santu. Bana nza ya nzambe. Yo za wa libala yaka to fani. Mosepelaka, bozo ba mbongo bosala ba feti, bosala ba tapage, bosoma ba teva che, mais pozo mobali no orienté yo kanisa mbongo alibala. Aba na kosomba biloko doti na yake no chango zika, ano yebi yi. Jamais. Amen. On a ni loi famille. Alors la loi. Amen. Merci. Pourquoi on dit magnifique le cas? Pourquoi on se concentrer te bolobi que tout ça l'effort, tout c'est le go. Merci. Bosi boboti combien? Bana ba politi. Yo keka liba ofene ka bo tsozo ke ne pe ni felo ka boy. Okoko ozala mayele te po bani ko garder mbongo malembo yazo peso. Olobi oto bomba ka posala makamuno wana pesa kana simba. Ozo simba. Alingi makama mineno boy yango olobi somba biloko. Oluki pe batindo la ta lettre. Okoko bondela te pa na bilo ba pesa soki facture. Okoko bondela bango to lobita. Asa sale la kanga. A utilisé kanga déjà. Amen. Amen. Na pete. Tu comprends papa? Amen. Asa le la kanga déjà. Amen. Oko magale. Oko magale. Ola kisabilo ka bolingi. Eki kanza mu pousse. Oko bondeli papa. Ah papa binoti. Ah pe mama na binoti. Oko bondeli lobi papa mama. Tala. Bona na biloko wana to mona ko ba famille ba sala ba liste so ba nini. Libala, ceux qui papa na maman ba lobi pesa biso boezwa nde libala. Amen. Moi ki ndoki na bino bokoti si. Taka bolingi, ba noko fo ba chaboy, ba nani fo ba chaboy. Et que plus no kutyo ba famille o côté ba noko ndi ma décida. Na bino ça bon. Kuta maman wa décida kata. Ba ni baba la mwana nga mo singande na zoroba pesa nga mbongo temps. Tant ba pesa nga le jeune maman. Le ko mera secret. On a chopé ça en gambe, on a action de grâce à moi. Si. C'est na koufi. Papa lek. Ba ya, on vient ici. Mais ngam ko dès que je suis vivant, c'est moi qui décide. Amen. Ba ba kanga libota moi na ngate. Amen. Ba compliqué épée. Jamais. Tu toléreras n'importe quoi. Amen. Il aura pamba. Même ça mo sila ngai. Ngabi oy. Fifi. Oh. C'est qu'on zamba la kisinga lobi mbala vine ye na facilité libala na ko benga mwana mbala wana na tiki na prier ti mwana mbala na lingie penza tanga ye a se présenter na yuse ye nga $200 yaka na 200 zo ye bokende na pambola bino ale na bimisa ta $5,000 na sel bango feta mudele amen pour mo papa na mbo tout c'est au pays dot na facilité ye amen est-ce que pour na ndongi ko la
Jamais. Surtout nous avons dit moi mon bar vie na ye. Ye. Petit wana, on se prend la vie na on s'arrête. Ya kamwana. Luka $500 yana. Akia luki $500 tanga ye na ngo. Na bisie d'autres nous na ndimi yango. Banda leo ko moi sina yo. Ko bete solo pa bi. Ko sala nyonso ko bi moi. Fête. Tout ça. Ko fuka na pombo bi déjà. Ko fuka be la pombo bi no. Ko bi ma déjà ba de sala nga pour moi. Amen. Utiliser. Amen. Lipa. Yana yo. Normalement. Te papa uzanzela. Soko dia mapa. Yana yo. Olobi neni? Soko be na ti. Kando olobi na mama. Yo na ngabo ko saka puli. Amen. On a pas mbolo lisusu. Amen. Soko be na ti. Allez-y. C'est ça la connaissance. Amen. Ne souffrez pour rien. Biloko ba tchani tchani batu nezo nyoko la batu. Oui. Nezo nyoko la batu zo compliqué. Balobi bangomi bale bazalaki basanga. Yo za musantu. Awa tokoti makambo oyo. Olingo kufa? Soko za musantu te bima. Amen. Oza mupagano. Soko za musantu te lelo na ko prier se yo penza te. Obino mo banda jeune lelo. Ngana bandaki depuis dimanche na butu. Na ko sali so prier te pona boyine mema. OK kaka ba finio na butu. OK otikali kana mbet na boy. Na boy nga. Lokolo banda jeune na butu. Lobi nde na ko prier se yo. Amen. Amen. Merci. Musantu te. Soko lingo bono tele mota ke vie diable. Amen. Otu mulo banzo ipwana. Yo tika, na lobi yo Tika. bangomi bale ba santu. Mais malgré baza ba santu, toke Observa d'une manière irréprochable bazobanga Nzambe, bazobanga ba commandement nyonso ya Nzambe et toutes les ordonnances du Seigneur. Il n'avait point d'enfant. babotaki te. Nalingi nayebisa mutu moko malgré loi yo kobota. Amen. Nazoloba biloko bien. Amen. Nazoloba biloko bien. Amen. Yambe. Quand on parle ya kobota, nous sommes dans sens nyonso production. Amen. Nazoloba yo makambo ke simba. Amen. Nalobi malgré loi yo ko réussir. Amen. Yo yo suki. C'est la vérité. Amen. Bazosalela Nzambe metela makambo. Bazaki na problème baboti te. Mais kobota te na bango, kola pambolo papa. Kobota te na bango elongola ki bango na présence Nzambe te. Et décourager ki bango te. Nani kina biso ko se décourager te. Amen. Soki na lati shonga na zana ngona minute oyo. Oko supporter te. Si on a bien na tsoma kamanga na ngona minute oyo, oko supporter te. Jamais. Nga balongoli nga na église, après 2 jours l'église nous soit remplacée. Na osambela na ndako. Est-ce que vous croyez non? Mais quand on a tellement dans le bas, on m'a dit un souci. Le ngola ba souci pamba. Amen. Yo ko traverser. Yo ko kota. Amen. Parce que la famille ba tu ba kota ke me yo. Amen. Yo ko kota. Amen. La lobi yo ko bonga. Amen. Ko pa molo mama. Bangomi bale babanga kanzam même kobanga nzambe na bango epekisi makambo te epekisi bitumba te epekisi teke bazala condamné epekisi teke bazala baloi na moni papa na bina lobi onanga pe na lobi ngape na za bitumba nanga ngape na traverser to na na biso so principe bazo pesa biso na bazo ba kela butu to bandi ko sala aventure te obata molie oza komi loka. Oza komi loka. Lobi na yawa o genete bima. Kende pa bino. So kasi to saba vantir bima. To sala mutu moka bika. Na mutu moka na soka biki. Akoko tamu sa sangalamu partout. Amen. La personne là très bien. On papa. La personne là très bien. O genete koyate. Yem sa bango. Soko genete koyate. Ongana ko termisa batawa. Soko gena kite okosi. Komona makambo salo. Soko sa moi sa te moza vrendo. Salango yaka lobi. Yako défi. Na lobi yandoki. Azate
lelo yete azali bon nga naza ya pasteur yo pe loba ya yo ya ndoki oyoka soni moni musala ngeza na soni ndenge eza na soni ndenge mpo osala nga rien soko oza vrai ndoki bata malobi yaka awa nga natuni kaka nani agenaki te yo melama moyeka nde tosala alliance tosala mpe priere moto nyonso oyo akosi awa libumu ezobanda koswa yo yes bozosakana ti libumu ezosani ekesilaka ntango biso mpe tosangana tosali priere osali na offrande soki biso toye tosangani te église mpo na kiliti yo mpe ozonyokwama kuna bango mibale bazalaki basantu bakoli me babotaki te parce que Elisabeth était stérile nangi nayebisa bino lelo soki ozalaki na stérilité na eloko moko na pokwa wane tobandi mosala oyo etosana kombo na Yesu. Malgré la loi, j'entrerai. Soki batia mobeko ke yo mobota te bakosi. Amen, papa. Bakosi. Yebisa bango basani bakosi. Ata batiaki loi nini ngai na ureisi. Amen. Babotaki te mais pekise bango tika kosalela nzambe te. Amen. Tanga papa, tanga biloko nazo aussi ce matin. Ils étaient l'un et l'autre avancés. Bakolaki espoir esili. Peut-être osao espoir eza soutien. Espoir eza te. Ndenge pe Sarah akomaki na Abraham. Sarah espoir ya soutien. Réponse aux Zacharie apesi awo Abraham apesi yango Sarah paloba ngo nakoma mokolo mpo eza esu te me yango te nzambe yango te nzambe aloba mpo na nga Amen. vie nzambe aloba makambo kitoko mpo na yo Amen. malgré loi ya famille malgré bitumba yo koreusir tunanga pourquoi mpo nzambe te moto alobi osuka wana lokola loi na bango ezotia blocage, ezotia limitation, ezotia barrière. Malgré barrière, moi je vais traverser. Ngana kokoma liboso kuna. Ata mer rouge telemi ngana ko traverser. Bino mbolo bakena osima mbongo tenga na osima. Amen. Parce que je m'accroche à Onzamba Zolo. Amen. Onzamba Zolo, abongi sangwa vanga naza. Amen. Et salemanga nazalate. Amen. Ko yozo kan so maretango ndenge. Ndenge. Le bana zala ignora. Na oye bate na zamwana nani. Mais soki na zamwana le roi des rois. Amen. Après sanga pouvoir na ko marcher likolo. Na lobi na ko marcher likolo. Amen. Or, pendant qu'ils s'acquittaient de ses fonctions ya mosali na nzambe, bien aimé, ata bitumba, ata makambo eleki, ngayo na ondea. Vraiment. Naza kosakite na ba fonction na nga. Pourquoi yo ye olingi kosalela nzambe te? Bango bazalaki stérile, bazobota te, mais okuti baosalela nzambe. Yo osalela nzambe na nini? Côté mbongo olingi te. Vraiment. Zala protocole, olingi. Zala intercesseur, olingi. Finalement, za Wapi. pendant qu'il s'acquittait na devoir na bango na ba fonction na bango devant Dieu, selon le tour de sa classe, et comment il tourne balobi ke yo muto comme l'église, il fit appeler par les sorts, babengi ya balobi mama mami lobi yo muto sala boye. d'après la règle du D'après ordre oyo etama na église, ba mama ba yo sokola ba kiti samedi. Et comment il tourne na bango pe à entrer dans le temps du Seigneur pour dans le temple du Seigneur pour baya ko tumba mbeka, OK? Le kola bazaki na kati ya service, na kati ya poste, aza engagé asalaka toujours malgré loi, OK? toute la multitude du peuple. Peuple nyonso bazaki libanda po ya zanga nzamba osala musala oyo ye. Ya za na oyo ye, biso pe tona oyo. Ya biso. Ndenga na ote yo te ya te. Yo poza na part na yo ya musala oyo osala ka. Toke siko papa. À l'heure du parfum. Alors, alors un ange du Seigneur
Le corps azalaki en fonction de travailler. L'ange du Seigneur, Asalini, apparaître et pas Zacharie. Nazar Samutumoko, malgré la loi, j'entrerai. Amen. Quel que soit le problème, ce qu'on garde fonction, l'ange de l'éternel a couru. Amen. Ah, vous savez bien été. On garde poste, on garde fonction dans l'église. Vous y a l'église pour faire la cabo. Amen. Vous y a pour faire la cabo, sauter, eh, na boya bangam. Là, na koti, na silisi, na chopin, na bimi. Aux aventuriers. Et puis, balokai. Batu baloka kiyo. Bazaraki belé pe bakufa. Il faut l'anda vino na cimetière. Na ki pakate vraiment bakora na bango na boyi. Bakora ba mbwakela. Yo yepo na mbwakela to yepo na yembela za. Amen. Vraiment. Na lobi yo yepo na mbwakela to yepo na yembela Nzambe. Mutu azosala mbwakela. So yo kipete okufi. So asali mbwakela akanga minyo na nzoto. Asala mbwakela na ye. Mais tant que tu yemba yes, ngana oyemba nde. To sangani pona yes, so yes to ko sangana te. Papa Nzamba Pambola, merci. Na sambeli journée mobimba na zo bisanzambe, longola na nzela na ngai loko ko cha obstacle. Les premier jour, ce kana na tango BBC service. Et que décourager bat. Quand on nous a passé, après ça on a moto express. Na bimi na 24 heures express ya moto. Et bando ya na biso victoire. Donc on a bêté qu'il sur le passe que le terre à Mombele, Malamoko a changé pour gagner. Mais vieux papa c'est souka bambon go doublé, là que maman Mombele. Ah. À partir de maman Sayo, à Zui, nzela ya Kimbangis. Kimbangis c'est qu'on a pu ba bimie belé na nzela ba kangi nzela. Biso pe chobo, to koti boyokan, to koti lycée papa to no kata to ko bima na station atumbi. Ti to ye kokota moponi. Nga mo peleti na oya na bi bano bana chance nzamba ni bana grâce. Amen, amen. Moniso nzamba otambuselo. Papa Nzamba Pambola, merci. Soki ozo sa loko na volonté nzamba. Musalo nzamba Oh, ko la la pasaka, Jésus, merci. Nzamba ko la sango na ote quelque part. Merci, merci. Merci. Neti nzamba so olingi pena bango bazala beni na onga na koloba. Ongisa nzela. Sala ke na sanga mbongo te, okutyo bima wana. On a dépensé 5000 francs pour yabol. Abando yana bino ti a doublé kende boy. Tu dépenses 5000 francs. Jésus, merci. Mais muto ye banga ça. C'est qu'on a yo sala ngo pour nani? On a Yesu. On a yote, on a Yesu. So Yesu nda yebi bato alinga sunga, ndo mona sungi yo. Amen. Lokola bazala ki na musala. Bazo continuer, batiki te. Yo tika zongela. Amen. Yako solo na papa. Asekolo mawananza zongela. Otika atika zongela zongela fonzambe soka tindi liloba eza po ninga salisa Amen. liloba yaka pamba te Amen. lokola basaki na kati ya musala batiki te ange abimeli ye ayebisi ye nini. Et s'étant debout à droite de l'autel des parfums. Toke Zacharie fit troubler en les voyant. kobanga te toke Et la frayeur s'empara de lui. toke Mais l'ange lui dit, ange azoyebisa boye ne crains point, kobanga te Zacharie, kobanga te car ta kobanga prière te Amen. nalobi na makambo nzambe kobanga te Amen. na tema boye tema kitoko boye obanga kwani Amen. Amen. hein David azoloba nini na okata yo mutu na oboma yo na okata yo mutu na opesa mo pa bandeke asa bomaki ye soko biso mpe tolobi malgré la loi ba comprendre te malgré mobeko nasani na kota kiko na koti te boso na obanga Zakari kobanga te pourquoi assurance les anza nzambe lokolo garde poste otiki te nzambe mpe akotiko te lokolo visitation moto ezalaka semaine oyo eza yo semaine oyo eza ya mama oyo naobekete sport oyebiso ezalaki na France nde baobambabamba mbongo baoselesela yango nalobi semaine oyo eza ya yo aotalanga
nalobi ya yo semaine ngambo na yo kotikelo semaine mutu na nzambe fa loba mpo anasa nini akota ana bundi mutu na nzambe alobi nzambe asalelo oyo olobi siko ngai na yo kopesa yo oyo yo ningi aotangaka nzambe na ngai nalobi semaine eza ya yo semaine eza ya yo kopanga marquer la loi Car ta prière Hey! exaucée. Kake! Nini? Kake! Car ta prière Car a ta été prière! exaucée. Nani atikaki kosambela? Nani ayaka kaka tanga ebika beni baba na mateya? Ya kini intercession. Omoni mema, so to bito cha prière. Ya oke na sango, aliko memo lo prière milai. Aiba cheke ere kukia kata. Eloko ekoki kokima yote na vie, eza vie ya prière. Vie ya prière eza eloko koki kokimisa te. Papa na ngai vraiment. Tango ngala banini marche na butu. Na tango lelo nazosenga mwana nga monga na France na ebisie sambela pona ngai. Nazokeno te ya quelque part. Pour la lobaki, bo sambela pona ngai, poto na kotelema nazoloba, na bimisa ba mystère ya Nzambe ko bimisa ba. Tango ngala sengaki ke ba sambela pona ngai ozalaki. So ba siso filmer na on la kisopo mona makambo na bino za série. Na ozoka ba témoin na bizu papa na bino na zu mama moko. Na la kisio mona na lobini. Ke sambela pona nga nazo sala musala moko lelo pona batu ke tango na kotelema batu bazwa vie. Amen. Ce que nous remettons quand même qui est fou. Amen. Pour déjà te le chanter. Amen. Ce que nous banga té. Wow. Amen. La prière. Amen. Et ça nini? Et yo comme panza be penza ba ça nini? Tika prière mutu moko awa. Et yo kane panza. Prière na yo koma té. Comme ça ce soir. Na mando pesingai. Mutu moka lela malgré la loi, il y a sa réponse. Malgré complication nyonso, yoko za réponse. Malgré ma résistance, yoko za musala valeur. Yoko za la patron. Yoko za la maman ma passe. Malgré loi, mais moi, jamais. Akamo imposa batu condition songolo, nana kupanza. Kobanga te, ta prière a été exaucée. Ok. Ta femme Elisabeth Hey! aura un fils. Ta femme Elisabeth akozwa mwana ya mubali. Nzambo tozosambela aza nzamba précision. Amen. Nzamba ko olotso bandoto esengote soka kokusangote. Amen. Nzamba lo makambo te bonga tatone. Jamais. Nzamba solo ba akobota mwana mubali. C'est que sexe mwana e utaka panani. Ya mwana. Sexe mwana e utaka panzamba. Asolo ba kobota mwana mubali. Et tu lui donneras le nom de Jean. Okopesa koma nani? Yohani. Eza ba enseignement na profitaka pe opesa bino biloko etikala. Bazopesa koma nini? Yohani. Euti pa nani? Nzambe. Okanisi nzamba pesa mo pamba. Okanisi nzamba pesa ki pamba ka lobi bobenga ye Emmanuel qui signifie Dieu parmi nous. Aya confirmer sur que Jésus. Oh, Bible sur dans Philippiens 2 verset 10 que na kombo na Yesu mabolongo na soli kolo na sesa nini efukama. Soki ba fukami se kazana ni Nzambe. C'est que aza molimo Nzambe kombo pesa nini elandie Nzambe. C'est que quand ba benga Jésus ba confirmer azana ni Nzambe. Mbona bato ba boya Yesu. Tant aussi ba bengi Jésus c'est pour confirmer bon Nzambe na ye. Vous comprenez? Amen. Tant que les gens ont Jésus pour confirmer, bon Zambé. Mais pourquoi Zamba ça dit que kokana? Pote et l'eau comment que compliqué vie na yete. Ma personne dit Jacob est compliqué vie, il y a Jacob. Ma personne Ribin, elle a dit si son humiliation. Asuka peine humiliation. Asuka na humiliation papa. Kende ko. Comment nous peut si ban de bazar. Bozana na bakomba pam bopes. Combo foi uta et panzam. Pour les autres soutenir l'étoile ya Mungu. Amen. Jour na yaki ko comprendre que papa yanga itanga zo pesa nga komba ya Mikael. Jour na ko comprendre ngo na ko tala
directive on zamba tie pona particularité na nga ministère ngabio faina za Mikael. Nzamba inspiré ka papa na biso Paulo Barangai yo Mikael. Albina petit frère na nga yo Jean Baptiste. Donc nzamba chaka maloba na munoko na ye. Pona nini paza moboti na ngai. Amen. Ça c'est vrai. Kombo nini bana bana. Peut-être passe na bango ya ngwana. Peut-être loi ya mwana kombo wana. Bozo pesa nini mbongo pasi. Kasi mbongo ezala pasi. Mampasi. Bo pesa kombo nini? Maimona gendo. Oza muibe ba vélo te. Alors. La personne on a très bien. Nazole qui sakamba moko pour bénéficier de l'enseignement. Kombo ninyo pesi mwana. Nzamba prendre soin. Alors comme les gens, OK, to sisi ka ba kombo. Il sera pour toi un sujet de joie Ah! et d'allégresse. À cause de la pona yo sujet de joie et d'allégresse. Mais papa na maman, babota. Jamais. Kobanga te po botite. Amen. Bango baboti na bango. Eza grâce na bango. Mais oya yo. À cause spécial. Baptiste azo. Nalobia. Zakaria zo mota mwana oya kozala lokola bana nyonso. Bana nyonso bandenge moto na mutu. Bamisi babota bana pamba pamba. Amen. Nalobi bien. Bazobota bana ba osa elo na mutu. Amen. Mais yo kobota bana ya spécial. Ko regretter te. Bozobota te. Ko regretter te. Garder poste. Zala na fonction. Nzamba koya. Ya yo akobota mutazana mission. Yoka critère mwana wana. Yoka ba critère caractéristique na ye. Akozala pona mama nenanu. Pona esengo. Mais ya yo aza kuluna. Ya yo miyibi. Ya yo pe impoli. Mal respecta kote moboti. Oyo bana. Déjà ba lokami avant que tu yo kufa. Basi ba lokami papa ngakote. Ba kengela rabino na chambre so bana papa na mama. Akengela rabatu na douche. Nde bana na. Bande. Azol ba mabe. Nakata. Ya yo ba kozala ndenge moko te. Kotala te po bango bazwi. Bango ya bango. Nga pe na kosana tana na kosuka boye te. Oyibe kosuka boye te pourquoi? Pour espérance eza na kati ya foi na yo. La foi sans relique ya eza foi te. Lokwa na ono bakenga na obonga na kobonga. Nzamba sala ka peke mutafanda kana pasi te. Ayaka na mama moka ya simbiso esengo. Soki ba simbiso esengo yo bunda esengo ekima te. Turo tanga wo simbisa ngai ekima ngati. Amen. Très bien. Soko mekaki na banzela muso zwa kite, mais yeba nzela suko epesa ka réponse ko leka place matuma ya te za prière. Donc on a bango batika ki prière te, l'ange de l'Éternel a sakini ayaki. Soko za na loko ko saboter te programme oyo. Era kilt. Respectant ko leka biloko nyonso. Po yango ata soko bakangi bino kati ya prison na ba chaîne. Mais quand kabino na prière nous va ko beta biloko so ko beti prison so panza pas craquer so sanini so moya à cause nini ya prière et loko to ko négliger tele siko eza vie de prière. Amen. Kola pombola. Amen. Tanga biloko papa to sisi. Et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Ah! Ya yo bana ba yebo ba sepeliso. Ndo mona ka moboti. Bana bazo sombele ba mapango. Bana bazo sombele ba voiture. Amen. Ba yako tikele biloko na jeep. Na jeep. Jeep continue lo pango. Amen. Ba tondisi na congélateur. Bana ndem basali. Amen. Bible sur babana baza héritage. Baza pamboli. Baza récompense. Yayo bana bazobe babo epona. Sale la bango fan ce soir. L'assemblée la bango. Yes. Vous allez penser yo babeba te. Sale la bango fan. Dès na zolo baboye ato zolanda nga wapi. Zo fan tinda na assemblée la bano. Amen. Yayo babeba. Yayo nzeleza la refongwa. Amen. Tango zokola babokolo kitoko. Amen. Kokoma mukolo te ya kozanga lipa kolia.
Soko beli okombi ko bima na balabala ko mosenga senga. Oka sango teze sengo zo le kanenzela Victor zo mona koko mo azo senga ka. Abota te. Azana bana te. Vraiment. C'est loka ko souhaiter te. Mais tu as sur la place les années tu yo. Soko musa nyo so bota bano. Musa la ngoni. Abota ki nyo so ba kufi. Yo abota ki ne bo baliaka soso. Salukia foi. Namte somme de Mazolan. Amen. Namte somme de Mazolan. Kanga papa place wana. Car il sera grand devant les... Akozale sengo pona yo. Pe akosepelisa mitema ya nani ya batu misusu. Bongo de. C'est-à-dire oya yo azoya na mission pour asepelisa batu. Oh Jean-Baptiste ayaki pour asepelisa batu yo kwa sikoyo. Pour mona ke malgré la loi yo okota. That's maté esili ya mo. Na oklotira. Mwana oyo na botamite. Mais yoka mwana azo botama. Bazolo baboy. Akozale sengo pona baboti. Yami bale. Akozale sengo pona batu. Moni batu mususu. Bazali sengo pona batu. Ato boy. Yenza mbacha ki sengo pona batu. Même président na biso mboka. Président biso mboka ze sengo pona bakongole. Ato boy okanisi na côté politique etalio. Politique peut gérer biso. Balobi la nature ne nous assène tel pas. Na lobi président Congo aze sengo pona Congo. Amen. Soko landa kama mboka na biso o compagnie ka récupérer mboka quelque part. Amen. Amen. Musala makasa sali biso yango akozwa mboka pa batu mususu. Ezonga non pa na biso. Oye tikali bomona. Awusala makamba minene. Nazo ebisa bina kosala makambo ya minene. Nakuta na kanete bena nazo ebisa bina kosala makambo ya minene. Azo sala makambo oyo ezokangisa ba Congolais nyonso. Tozo ka exemple gratuité. Ezo simba ba Congolais nyonso oui ou non? Vous comprenez quoi? Alors, et ça, sans si un mouton a se fait sabat, oui ou non? Oui. yes. Vous comprenez? Amen. Que y a zo sala makambo pe se fait sabat nyonso. C'est que y a bon misa mo pona ko se fait sabat nyonso. Atoko chola, atoko swanisa. Même Yesu peut battre qui. Yesu a ce que ça bat nyonso na cimetière té. A ce que ça bat nyonso té. Mais y écoute nza. Est-ce que bolingi ya sala nyonso ndeni? Au sala ndambu atiki mais ko ezongi na ba Congolais. Congolais pe muso aye apusi. Lobi pe mwono nga ko ni président. Lobi pe oya yo comme ministre. Lobi pe oya yo comme PDG. Lobi pe ma député ba komi awa. Et ça maloba mutu na nzambe. Na tia bino la parole de l'homme de Dieu. Oteka mo awa. Oteka la nona makamna mutu te. Ate. Sasa kuna te. Yo nzamba limbiso kaka. Tanga papa to sisa. Akozale sengo pona baboti, akozale sengo pona batu. Batu nyonso to kesus. Asani. Il ne boira ni vin. Akomela masanga te. Bazamba bamela masanga. Mais masanga bazolo ba nini? Ya milangwa. Il ne boira ni vin, okay? Ni liqueur enivrante, ni liqueur, c'est-à-dire masanga nyonso ilango isaka, mwana nzamba melaka ngo te. Pourquoi melaka ngo te? Okay papa? Ils seront remplis de l'Esprit Saint dans le sein de sa mère. Parce qu'à cause de la moto atondisa mina molimo na nzamba. Biso batitoza na Saint-Esprit to melaka masanga milangwa. Amen. Amen. Mais mwana azobotama, c'est ça la destinée. Na nina sisa maté. Malgré la loi, mais j'entrerai. Malgré la loi nyonso azo condamné yo, yango te nzambe. Selon destiné ya nzambe pona yo, bazolo ba pona Jean, à cause de sengo pona baboti. À cause de sengo pona batu nyonso, et il sera grand devant Dieu. Donc même devant Nzambe, Jean kozala munene. Pona yo, balobani. Ozo kota ba désespoir pourquoi? Okanisi ke suki pona yo, ke yo kozombongo te. Okanisi ka tezo yinda ndenge nini, ke yo réussir te. Ba Daniel baloba te akuta yo ko sauver biso na moto te. Mais biso to koguma melekeko. Ozolongo l'espoir pona nini. Malgré la loi, j'ai rentré. J'ai rentré. Na kokota, j'entrerai. Malgré la loi, ngana ko réussir. Chômage, ils aussi la semaine. Nazolo ba chômage, ils aussi la semaine. Même quand je continue jeûne et prière, yo
Allez-y. Kopa Moussala. Je reçois au nom de Jésus. Pourquoi? Pour ça, oh, tenzamba le bakona. Ce qui te coûte la famille, balobi ke batu babonga kate, batu ba resisa kate, kola pambola yo. Batu ba kenaka liboso te, eza bango. Mais pona nzamba azona ba que Jean, aza le sengo pona batu, pona baboti, et puis aza la grande devant Dieu. Yo poza mutu pamba. Ba jeune na ba sakuti to sala que zotel se kolinga kanzambe. Le kolo linga kanzambe, malgré la loi, Jean Kéré. Quel mal ikolo te bisanzame malo. Ozoy bisanzame maloba ce soir. Laissons la lembaki na sukura. Musale bandi. O mobali na ngai biso to bali mibali na biso bazana mbongo te. Eze lokote. C'est le côté. Yoko okomise mbongo. Amen. Zama pambola. Yoko osala mbongo. Okomise mbongo. Akeboye basepeli na yo Amen. Papa. na prière no koko sala ke mwana yo babengise poto. Amen. Na prière no koko sala ke ndako na bino zo sengo. Amen. La prière ne koko sala ke camarade ya mundele ya papa bino akabeli bino lopango. On s'en désespérer pourquoi? Malgré la loi mais j'entrerai. Zambe ce soir nous sommes espoir. Des bios ça. Amen. Malgré mon bec quoi famille balba ki ba ko bongate, ba ko réussir te. Yebisa Nzambe, j'ai la foi. Amen. J'ai l'espoir na ko longa, na ko réussir. Dans Zambeli na kombo na Yesu Kristo. Malgré la loi, moi je le connais. Malgré la loi, moi je le connais. La kolonga.